Mbesu eh, lisolo mosusu bandeko ba bolingo bambote na bino mettez le cœur en cotant en partageant naza na kati ya salon euh, sans microbe et pas Patrick Masidi Queen oh, Queen Boulevard donc Queen Boulevard pas totongaka oyebi na film wana Eddie Murphy tala tala ya bimi maso maso azali na Eddie Murphy na bogar wana ye apesi nga donc coiffe à l'époque donc en cotant en partageant bomoni ka titre ndenge eza wana mm, mm. donc botya mpe mitema mm. Félix Wazekwa atyeli Ferre Gola libaya le 19 eza nouvelle moko eyeli nga vite babengi nga babi mais papa Ross mais comment nabi mais comment na ndenge nini oh non Félix Wazekwa alobi kaka fo balela Verkis jour kaka na esplanade kaka jour oyo Ferre Gola atiaki le 19 mais Ferre Gola oti okota kini lelo mbula ebeti nga kuna bi ah nde mbula ebeti boseke bénédiction eh, koya na ye koya ya Ferre Gola na mbula eh, en comptant en partageant mm, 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 yo zwa kichwa novanda no stress toujours nabi oh, est-ce que vous comprenez babi tya mitema tya mitema tosolola nanga na Patrick grand analyste oyo bato bakokota eh, bayoki titre eh, titre wana echauffe bato tu botya nao mitema bopartage bopartage Ferre Gola oti okita na kini lelo le padre mm, mm. le padre moko ntombolo mbula ebeti osandi biso toyebaki kaka ke bagwatu ekufi mpo na kini yaka bongo so bambula ebeti bagwatu bato bakundaki esali nini ezalaka mbula na mungwa mbula na mungwa mbula na mai ya mungwa parceke mbula ebeti Ferre akoti namoni Ferre ando alela aza kolela obi ezaki mbula mai ya misu oyo kombi ye bondeni olingi botele bamona ngo te papa abanda alelaki na ebandeli alelaki ke atikaki eh, mabele ya bakoko ne pendant longtemps elelisi abeti 6 mois libanda asali bokoko na public wana asakandaki na oyebi eloko mo elekeli ngai mm. Fally akangaki mbula na atase Ferre abetisi mbula bénédiction yo komprenaki yango te mais yo basiko te keloko soki elekelanga nde Fally akangaki mbula arc-en-ciel ebimi mm. Ferre ye abetisi mbula afongoli bien yango donc ekende bien teka asepeli guerre efongwami guerre ekomi large donc soki na se mbula normalement ezala so mbula ebeti mm. bato fo baya te mais na se ya mbula détermination obike bagolo nzoka mpe bazalaka ebele nga soki elakisi ngai makambo ebele na kati pa parole elakisi nga d'abord amour ya Patrick Masidia maman j'ai raté l'avion ouais toujours pa parole nga salinga bien d'abord naloba merci na bagaulois tout na bagauloise po euh, communication ezalaka boye leader na bino apesi feu vert feu vert mpe ekotisi elekisi mpe bakar donc apesaki mot d'ordre mot d'ordre ekoti bato mpe bandimi bakotisi baadapte yango lelo Ferre Gola ntango alala aloba mpena ke mare abotanga moko me nakóma nde ya bato ya ebele ah balingaka ye po république wana ekomi lelo partage misiki ekomi neti ekomi ya kobombama nayebi ofanda na mesa ngai zube ozwi wana ozala odindi odindi ya kodinda yo fanda na mesa Patrick azopanza lisolo awa te yo fo pene olongwa yo longola nde pusa kicho te chango na sima mema ngo kaka to te eza eh de muchacha la dos suyete de caliente nyonso te eza na kati nyonso ah yala ngo vie ah yo na yo shela zo benga amoni na video théâtre de la rue bamoni na video baobenga ye wana nasenteli ke mare amoni ye oyo ndenge nini oleka na émission wana bote na ye abouge oyo eza émission babogard omoni elo idéologie wana ekendenga mutu antenne na comprendre bamoke mare abengi ye oyo ndenge niso omona na tv obanga bote oyo tala bogard oyo momi azobenga ye apartageant amete de mitema yesa mama yesa mama azalaka mama na sujet te mais nayebi na yo bango na bazotokomi 700 personnes balanda biso en tout cas Congo 10 tapis roulant toujours voilà. Patrick Masidi yeyo voilà. grand analyste voilà. oyebi ke Ferre Gola akiti lelo na Kin ndenge lelo na remarkaki oui, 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 oui. Fally akangaki mbula ya beti mbula. Et puis namoni Ferre aolela na se ya mbula. Kolela na se ya mbula e ngai ye pinzoli emonana te. Papa Rolls. Eh! Oyebi kozala deuxième nomo ya maboko kundula. na moto nakolela, nazali se kokanisa mabibi na Congo 10. Papa Rolls, omoni idéologie oyo olobi Non, non, Facebook. Na Facebook kaka. Te, beta Congo 10. Papa Rolls, omoni idéologie olobi, na se ya mbula. Idéologie olobi, Fally akangaki. Fally akangaki mbula, Ferre afungoli Ferre mbula. afungoli. Mais na- Public eye ya danger. Mais nga Mais siko siko, na kati ya idéologie, moto tu alingaka elamba na ye ebatama. Elamba na ye. Elamba na ye. Omoni ntango tobima na balabala, toboyaka topola. Eh, elamba epola te. Elamba epola te. Tobatama, Moi, tobatela elamba, parapluie, mwa tokomi na parapluie, wisa, hein. Mais lelo bandeko bapartage, bapartage, tokomata na mwa 10 000, esala mwa bien. Mayele esa biso apartage. Ye bi tokoma 1000, tokoma Eh, 1000. 10 000. Tokoma 10 000. Voilà. Eh, wana concert affaire yango ebandi. Tozoko Concert affaire yango ebandi. oyo bagaulois. Hein? Oyo bagaulois, bagaulois baka force. Yosuku yoko miso oyo eza journal oyo. O gaulois, bomoni makambo yango. Oyo gaulois. Parce que mboka ebebi, Oyo gaulois. gaulois ye awa. Basekana. Bakobamba mabanga na ba warrior. Voilà, papa Rolls, omoni idéologie yango. Moto to abatela mwa chemise ne mwa alataki t-shirt na ye, mais moto andimi Apola. apola. Eza preuve mwa bolingo. Po l'amour yango Koffi Olomide aloba yo lokoza communicateur pena DCI ya Mopao. DC ya Mopao aloba l'amour n'existe pas. Kaba Il y a preuve des ne preuves d'amour. eh siko balakisi nde Ferre balingaka ye. Bino mpe bolakisa biso bolingi biso mitema esopana. Eh, bapanza ba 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 mete Meteleke. ba ba mettre pena le cœur, Panza le eh, mitema. bapanza le mitema. Voilà. Bapartage pena. Lycée Mukengedi napesi yo bambote. Willy Voilà. Opelela ye moto etela au Japon. Napesi yo bambote. Mati Sila. Trésor Garage Trésor. Trésor Okoko, le concessionnaire anglais. Napesi yo bambote. Félix Kulumbu. Napesi yo bambote. Chico Ferre de Luanda BXL. Napesi yo bambote. Continue nani. Omoni idéologie yango ndenge na linga nayebisa bato ke Ferre baprouve ke balingaka ye. Ferre ye moko amoni, et puis ye moko de Ferre asatandai te ke play ozala lelo boye. Ah bon? Oui, nga soko nasepeli kulutu mpo ani mpo parce que musique ezongi goût. So musique ezongi goût, biso mpe émission ekomi bien. Monsieur comme Eleni. Eh, Tala bien. to tocheka Omoni direct omoni boye. pe yo moko. Maman to ke ba mi. Eh, makambo ezongi bien, makambo ezongi bien. Sikoyo Ferre, ntongo avandi na palais. Eh, ekomi yo yo mutatembe. Eh, ye tembe. Yo motivé bango bakoma 1000 ndenge alobaki. Meteleke. Batia mitema, batia mitema. Bapartage, mettez les Sikoyo Ferre Gola. Eloko soki ngai oyo naolinga naloba sentiment na ndenge olobi bato baye bapoli na mbula balakisi bapreuve d'amour. Okoma place, on a continué. Voilà. Idée Ferre Gola sikoyo faut avanda na palais, alobaka ye paka na public. Omazalaka na bango déjà. Te, faut aconfirme yango. Omalobaka déjà. Te, po parce que na match yango ndenge ekomelaki neti ke bawayo banomene match, balobaki bango nde baza basuprême. Te, Ferre nde eloko na capté, nayebi te soki yo mpo oyokana na masa olandanga. Ferre nde eloko na remarqué, singa ya lolemo ekatani na français. Bien. Donc ntango Ferre aza koloba français te, Bana koloba. eyebima neti ana public te. Oyo ngai boloko Berado Prince de Zamunda. Papa Rolls, nayebi so otali Ferre na Côte d'Ivoire, niveau azosololela. Mais yango na olobaka te, Berado Prince de Zamunda, le prisonnier le plus célèbre. Oh. Yves Oyet. Le prisonnier. El Chapo. Eh, le prisonnier le plus Le prisonnier le plus célèbre. Babi prisonnier na kati ya prison, mais abeta Versailles. Nami, Oh, mais- le prisonnier le plus célèbre. Trésor Pembele ayebi, Yves Ebonga bayebi makambo, Aimé Makabi Scofield bayebi makambo oyo. Bestino Bilele, l'ami d'enfance de Ferre Gola, bango tu bayebi makambo. Omoni Ferre Gola depuis awuti boloko mpo nga Saint Tomate. Oyebi nde na baye buka mona. Buka kwila. Eh, buka kwikila, buka ndima. Buka ndima. Nga soza buka ndima. Buka ndima. Eh, buka mona, buka ndima. Mais nayebi si yo banda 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 baplein ya bawenge esila Eh. ya kokezwa bato na aéroport. Eh. Je te dis vrai, eza c'est pas parce que nga na moto ya moto te. Te, oza warrior. Te. Yo oza Te, warrior. mpona warrior te. Mais nayebi si eloko moko Olobiki boye. papa basubi tonne. Yeah. Tokoyebisi tonne awa. Oh. Ton- Oh, ton- yeah. Ah, ouais, pardon. 2019 déjà. Yo warrior. Yo Oyebi warrior. ke lelo Ferre acorrige na ndimi kendake Ferre alaka na bato. Ah bon? Je te dis vrai, papa Rolls. Non, non, bandaka naki warrior no oyebaka te ke Ferre Nayebaka alaka. nanga kutu te makambo elekaka. Ah, Nakazaka omoni. Mais moi j'ai aimé d'abord l'état d'esprit de l'artiste. Te ngelo Depuis Abidjan. Mais yo oyebi pourquoi? Pourquoi? Ferre eloko eza kozanga ye singa lolemo bakangaki. Maintenant alakisi nde Ferre français na prison. Kasi wana wana bango bakodeteni te. Omoni bayebisi ye longola longola wana bakodeteni. Oh. Soki oza na kodeteni ya mundibu. Oza na kodeteni ya Comore. Osone na Osone mnoni. Il faut ka français. Punition. Eza te wana mama yaka e mawa bayibi oloba France mama yaka e na français. Na français. Onde nini nyonso tout. Eta singa libaba. Oleki da 1000. Singa boza wana. Singa babalu, singa babalu esali nini? Ekati. Yango mona Ferre Gola na Côte d'Ivoire afungwami aosolola na public. Ozo comprendre mamo public toyo na ba public mpe singa ya kibaba esali nini? Ekatani. Ferre aosala makambo mosusu na bato ya saxo mais public eyemba. Omoni lelo na aéroport. Public eyemba nzembo Ferre biloko mo ezalaka te. Te mais sali bien. Donc eza ba déclenchement moko boye. Wenge Ferre wenge. Ozo comprendre lelo wana en tout cas boloko balobaka ebebisaka motu. Mais ebongisi Mais boloko Ferre. Ebongisi Ferre. Ebongisi Ferre. Hein? Yo ko comprendre moi. Donc eza mpenza centre de rééducation. Ya makasi. Donc soki batyo na boloko eza kaka te po obeba. Donc balobengani qui châtie bien. Qui aime bien. Qui aime bien, châtie bien. Nga tiango qui châtie bien, aime bien. Oh, balo en anglais. Voilà un mode. Qui châtie bien, aime bien. Balo balo mo oyo oyo proverbe ya autotine. Ya autotine siko. Siko depuis faire ke boloko. Ole boloko ebebise. Ebongisi. Boloko ebongisi. Oui. Donc un moko on dirait boloko ngo ezaki nango bien. Trop bien. Fala kota ngo. La conférence de presse azalaki mpe ouvert. Omoni to tobandi tobandela na Ferre. Ntango abimi. Atani to ba journal. Kuna mo journal mo TF1 kuna monani. Yango yango babanda omoni te na ba promenade. Te azala te. Donc les mecs ils s'enfermaient pour lire. Ah no fa na tanga na mo petit. Ay abi azala ye moko alobaka na conférence de presse aye na petit ni mo ba. Ba petit na ba masa no ba petit bazala na ba la page ba Orsini Lumene. Ba tuni to azala bango. À partir d'aujourd'hui, il faut parler avec Ferre en français. Désormais. En français, désormais. Il faut quelqu'un en français. Ah ouais, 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 parce que là, lui, c'est un Gaulois, il veut qu'on arrive jusqu'à 10 000. Mais dans cette émission, on va signaler que c'est pas pour les... Bon, en fait, c'est pour les Gaulois, mais on n'est pas Gaulois. Non, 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 on est journaliste. Tosolo la poto, bapoto ebele. Tosolo bapoto ebele. Bapoto ebele, parce que tosliqué. Donc voilà. Prison, babenga centre de rééducation. Centre de rééducation. La négrite à Mundelendele, la nègre mama, centre de rééducation. La prison, c'est pas pour Okoto Makuluna. La preuve, vous on fait rigoler. Il est entré en prison avec un français bloqué, avec une langue attachée. Aujourd'hui, les mecs, Bakati Singaya Babalou, les mecs ils s'expriment jusqu'à Côte d'Ivoire. Obi ke na ba le na ba la ya faire ebongi. Ebongi. Kolenga liboso te so so loba so lenga. Là, et là, moi, je vais na français faire les chouchous. Abilo ba ba leader mususu ba so nga loba mais je te dis frère. Yo so problème ba leader. Te mal na makambo ya makambo ba français. Te liboso to biso na problème nde ya faire akomo loba français et fungoli ye G. Parce qu'on a minute tu akoma na ki. Ah bege. To yebi ke mbula, so mbula ebeta o sampiaka. Mais Ferre Gola sous la pluie, tu sentis public qui a danger, faire aller lit. Oh, deuxième fois, Jésus pleura. Ouais, Jésus pleura. Jésus pleura, deuxième fois. Oh, il est pas moi, Nzambe. Mais il y a Jésus. Ah, Jésus. Oh, oui, il va rater. Ferre Gola, faut vendre dans le bail, moi, ok. Ma mère a boté, moi, mais là, comment la famille, mon nene. Pas de confiance, Mais au monde, t'es allé lit. Jésus pleura pour la deuxième fois. Le tigre, il y a troisième fois, on est là, la martyr. Et à promettre, bon, on a le 30 juin. Na martyr, ah, tu es le 30 juin? Ah, frère, tu es le 3 mars. Moi, de maman, eh, à quel jour? À quel jour encore? Eh, bah, on s'en la goutte, et où est là? T'as la mafuta, t'as belé, na moto. Donc, on a bocha, bakea son aloba bien. Ferre Gola. Bon partager. Oui, Ferre Gola, aza troisième de na maman na ye. Oui. Tu sais, il est né le 3 mars. Nalandela ma vie na ye na kota na na nenga kol. Il est né le 3 mars. Maman na ye, maman Marie. Lui, il a pris le nom. Au début, c'était Chetani. Satana. Alongoli yango a comme Jésus. Déniance. Donc pour la musique à Congo, c'est Jésus Christ. Ouais, ayo big ça. Akufaki, akotaki boloko, liwa, boloko ya lokola liwa, oyebi yango. Eza liwa. So moto afundi yo, bakangi yo na boloko, eza Liwa, lokola liwa. abomi yo. Liwa, Eza lokola liwa. Liwa, okufi. Sikoyo akoti boloko, abimi. Ntango abimi, abimaki Boloko sanza mibale. Asali sanza mibale. Te asali 60 jours. Sanza mibale. 60 jours. 60 jours. Sanza mibale. 60 jours. 60 jours, soko divisé Ah, deux par mois. deux, yaka. C'est deux mois. 60. Sanza mibale. Ah, deux mois. 60 divisé par 2, epesika 30. 30. Donc 30 moko eza wana, donc 3 ya. Ouais, eza. 3 na 4. Ouais. Ye moko ne les 3. Et puis, c'est ba 33. na troisième mois, na mois de maman, Oya code. ozo comprendre. Oya code, pas vela, Maman Marie, maman na Yesu, et puis asekwi 3 jours, Jésus aseka après 3 jours. Après 3 jours. Ya mutako. Ye moko mpe 3 jours. Et puis akobeta stade, il y a troisième personne, il y a génération na ye. Fally Ipupa abaluli yango, A renversé. a renversé. Héritier akoya abuki yango. Ah ouais, Héritier abuka. Héritier abuka ti. Ah oui. Bana classe na bango tu bakoya. C'est que bon, bana Ah, bana bana ba Bana classe na bango tu bakoya dongo mona na bana ba uniforme na bakaye. Eh, Okapeta bina mobasho. mais même moi kana kaye. Na kaye nazokota nango na mobasho. Po Héritier ndele ko eloko Oh, eza bongo. Kasi eloko stade obuka na yango na uniforme. Uniforme bleu blanc. Bana classe na bango bakoya Bana ebele. bana- Na bana école. Eh ouais, na kaye na bic. Donc Okende. yezo telaka Eh, eza code. Bana bi Mais bakoma biso, 10 tokomi na 2300. Héritier obuka. So lere Héritier obuka, Ferre Gola oya kotonga yango na rumba odemba, oyo bamama baolata maputa mabaya. Na troisième mois, fête de maman. Yango nzo Yango nazo insister, faut Babeta beta yango na na mars. troisième mois na mars. Entre les 3 et les 8. Bagolo ba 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 partager les pena. Mettez les cœurs sur vos captés. Entre les 3 et les 8. Oui. Parce que les 3, ils ont anniversaire na ye. 3 ouais. Troisième mois, mois de maman. Ye mo mwana maman Marie. Donc maman Marie, maman Maman, Marie. ba- maman, maman, oyo maman ala Yesu. présentaka ba maman nyonso, surtout maman na Jésus Christ. Maria. Nta na Congo, biso tozalaka na journée de la femme te, mais tozalaka na mois Mois de la de la femme. Na mars pe kaka. Maputa ekolatama, Kaka na mars. maputa soki elatami, il faut musique moko oyo ezo correspondre, c'est-à-dire la rumba odemba. Oyo ya Luambo. Oyo eza code. Mama na code. Donc il faut Oyo ebetama. décoder ndeni. Mais eza code te. Eza code nani? Awa okomo décoder. Nga na coder na nini oyo, na décoder. Na décodara mpe na codara. So na ndenge na décoder na masolo, mbula ndenge ebetaki ezalaki bénédiction. Donc arriva Ferre Gola, c'est tous les blocs bakali to alaki nango, hein? Asokoli de nouveau. Ndenge De nouveau oyo renaissance. babaki yo fallait yembeli to bloqué, donc tokende ngo ndenge wana, bakali. Ba blocage. Ya bi okase boloki na mebo. Mbula lelo ebeti, bamai wana nyonso ekoti na bakaniveau na Ba fleuve thème. Congo ye. Banaki Na lelo. kalamu, Ferre na akomi fleuve. ferre ya sika. Mais balave. Papa yo moni te. Donc alavame na mai ya Nzambe. Po mbula, oyebi sono osuka. Non, yo suka na mai ya mbula. Moto nyonso. Omona ndenge azalaka kasakasa. Ah. Ba mai ya mbula. Ah, nga na danze na olave na mai ya mbula. Vrai mai. Na beta na, Oui, likolo lipata bango. mai ya mbula. Na beta bale na sa mai ya mbula. Yango na- Na pavement wana otya na bandako. Na plonge mpenza osati piscine ya piscine ya mai etoi na balabala provoke piscine. Omoni eza pecho na konage na goudron. Mpona yebi mbula so ebeti mai etondaka te. Mais biso na Congo mbula so ebeti omona mai etondi onage kaka yo piscine kaka omicréela yango kaka wana donc. Parce que ba mai wana esalaka te. Osentir ki Afrika mbe ekoti na nzoto. Parce que Ferre aye akiti azwi bénédiction wana. Yango omoni ke mbula oyo ba mosusu baza kobanga pa Ferre comme bénédiction. Mais problème oyo ekosalama eza ke Félix Wazekwa moto ya bongo. Toyebi ke vi na biso Verckys adayaki vi na biso. Oui. Mais ba condoléances d'abord na famille. Mes condoléances na Ba famille condoléances na Verckys. Verckys. Mes condoléances. Toujours pas. Obi viens obi nzembo ayemba. Nzambe o, nakomitunaka. Yo yebi nzembo Oso wana. mwindu euta wapi? Ah, obi Ozila ba problème à danger. Te vie basansela nzembo wana na Vatican. Ya wawa, na église catholique à Na l'époque. Vatican. Donc première fois donc censure ebanda na ye. Censure ba nzembo ya Congo ebanda pa vie Verckys. Babule bena faut to bando censurer ba nzembo. Po nzembo ya bokardinal Malula babenga ye bamona pape poko nazaki Paul VI. Oyebi pas Paul VI? Oui, bien sûr. Ah, Mais na yo, na yo maman, j'ai raté l'avion, yo, yo. Ah, attends, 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 Yo, maman, maman, maman. Okoma mokolo Paul 6 nga mpe nayaki mwa mokili oyo ozala nga nakwei wana alali wana papa okangi code nga alingi code ye mpe nazala botala ye bien eske ye mpenza mpe ntango pa paul 6 azalaki nga azwi code moto ayemba nzembo wana les fans zazi aolela mon vieux sans microbe. Les fans zazi. Donc ozo comprendre? Voilà. Basansela sikoyo nzembo wana Eva Moiri ozoyeba biloko to wana ba Eva Moiri baoyeba bato tu vois ba William Kanku batikana Zureta lelo de Waterloo bango bakoyeba makambo Dr Dre Dr Dre ba Club Franchi ba Spa bon bango nyonso baoyeba. Bozongiselanga bato na actualité ya makambo ya lelo. Yango nati lelo nde toloba sikoyo vieux Verckys akufaki ya cela 2 semaines. Un mois presque. Un mois presque. Un mois presque. Donc, Ebembe avait Verckys oublié, abandonné. On peut dire ça. Hein? Tout le bango bongo. Négligé. Négligé. Personne parlait de ça. Après, le président s'est engagé, Fatshi Béton. Voilà. Parce que vieux Verckys aza moto oyo kaka mpenza asala nzembo immeuble oyo ya Veve Center oyo bavie na biso bajohn olo bayamba chicha natandi maboko liboso ya Veve Center nazali kotala chicha premier mutu pasalaka immeuble ya molai mais toilette ya te yango ti yewa toilette elaki te fallait coopérer lopango ya bavoisin batia faux septique premier polémique ya ndule kuna baoloba bato basiliki botika Wazekwa mpo bakomi kodémarrer Wazekwa na ndenge mabe. Biso tosala mission. Tosala mission, bien tosala mission. Kolanda bango te, mpe tolobela. Mettez le cœur, mettez le cœur. Oyo ekomi nini en comptant, en partageant? Tokokoma na makambo ya Wazekwa, to expliquer ndenge nini Verckys akufi. Moto asala ebele na musique ya Congo, asala baédition, aproduira bamusicien ebele, apesa victoire ya bainstrument langalanga star, babiloko ebele. Mais ebemene moto anda olobela ngo te, etikali mwa vide. Mais sikoyo bake banégocie masolo, l'État apesi mbongo. Mais il paraît Félix Wazekwa alobi ematanga na fo ezala kaka samedi ya le 19, de samedi et dimanche. Donc ezosala ke Ferre abeta te. Sikoyo sujet ye wana. Sujet yango wana, Félix atieli Wazekwa, atieli Ferre Gola libaya. Balangue mosusu nde nayokiyoki. Langue du bois. Balangue du bois, monoko ya nzete yango wana. Yango wana na français. Donc nzete elobi. Nzete elobi. Donc bokofunda nzete te, nzete dans langue du bois. La langue du bois. Donc nzete elobi mutu te. Ah, mutu te. Nzete elobi ke o ezali cope ya bango na Fally po Fally, il semblerait que basala featuring na Fally. Fally ku normalement beta pe stade. Fally mpe Wazekwa ya kobeta banimero na baza. Sikoyo Fally apromettre ye bakobeta featuring yango. Wazekwa azwi kaka libaya lokola bapesi organisation matanga, aleki na parlement. Il paraît papa Mboso apesi ye jour nango. Donc ezokende neti Ferre faut abandonner. Donc ce que public oyo bozali awa, bino boloba nano na makambo oyo natolela papa Verckys le 19 tokunde dimanche selon Wazekwa na batika Ferre Gola abeta. Pomoni Ferre Gola abeta saxo moko na Na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire. Kokolo saxo wana ye wana. Oyo abeta saxo koleka vie wana Verckys Azala aza te. te. Azala te. Abeta mpe nzembo ndenge na Ferre. Mais pas parole singa na alinga nalobela. Oh, abeta na Ferre. Te, abeta na Ferre non. Bon, nayebi te. On dirait na Neti ba Ferre. participa mais nayebi te na apprécié. Tunana bato kuna bakomana, bokomela biso nano. Bakomela biso. On dirait nzembo moko ya suka awa. Ferre Gola, Verckys abeti saxo mpo abeti saxo moko na suka nzembo ya jeune moko boye. Oui, on Verckys dirait azali mais nga na invité. la précision pena te, mais Non, papa, tolinga tosouligne na baye oyo baotala biso. Tolinga toyebisa baartiste na biso yango. Moni mboka na biso, congolais ebele baolobaki congolais nde abomaka congolais. Liwa ya vieux Verckys, baza baplace ebele bakolela ye. Et puis baza mpe na badate nango mpe bakolela. Ferre annonçaka déjà libanda ya esplanade ya Palais du Peuple depuis poto. Soki ezalaki ke comment, vieux na biso, grand frère na biso, ya masa na yo ngai na Mokwa Bongo. Mokwa Bongo, soki azalaki na date oyo alingaki abimisela dei, mpo ye nde moto aza président ya organisation ya makambo ya vieux Verckys, akokaki kosala yango jour Amasa mosusu. Na nga te. Voilà, akoza mpe vie na yo, voilà, voilà. Mais au moins alinga opona date mosusu mpo la eosala mwa pitopali. Biso kongo wana tolinga yango ezala na désordre te. En plus ezala na devant palais du peuple. Toyebi te état nini d'esprit bagaulois baoya nango mpo baoya bamona l'artiste na bango. So bayo omona dei ou soit bopemeli Ferre Gola jour wana, journée wana ya le 19, et que bango bayo omona ke bopesi dei, omoni te boye kodéshonorer lisusu dei oyo motu asala. Ekosala mama na désordre. Mais jour wana mpe bakotia place mosusu, batya ekote bobina. Non, baluka date, baluka date oyo eza bien. Ekozala kaka bongo. Bakotiango mpe lundi. Bakosango mpe lundi po ye moko mpe Ferre Gola aza na matanga. Ferre ye moko mpe, Ferre Gola ye moko mpe aza na matanga, grande sœur nakufi. Mais apesi quand même date ni wana le 19, mais ekosala mwa bien mpo toluka mboka na biso ekende na badésordre. Yango Ferre asala nani, bayini nanga balukaka, ezala na baplan, bayini nanga balukaka nini, botilanga bakere Berado Prince asala nini, ye moto azosomnole, bango bazosala motema ebongo pongi ya motosuka wapi, bokobeta lisusu kota Saint Thomas, tokomi te. Saint Thomas yebisa bagaulois basepela, bafitole ba omoni bafariseo. Midi nanga chez Wazekwa te. Midi no chez Ferre. Wazekwa sani nalelaka chez yo, tobola pasola, oza complexe. Yo lobela Wazekwa mpe nga na midi nanga mpa na ye. Mais oyoki yoki gaulois ne eza soki Wazekwa okanisa nga na tiki yo. Ope Paris aso na beti oku obenga mbila, ozomona makambo. Toyebisa bagaulois tout. Oyebisa Tshoura Mboma. Base calme non, parce que précision eza non mpe te, eza baleçon. Voilà, eza bato ebele baoloba mpe Ferre ye moko aconfirme yango mpe lelo. Nabi mare na biso, yo tya na voix féminine, bayoka yo, oyoki lisolo wana. Kotana, kotana, kotana. Bayoka mpe voix féminine. Pamela. Pamela. Pamela Soleil. Pamela Soleil, Pamela moi ye yo bien doudoune ya ba osante doudoune ya différent ya bato na oyo oyo bakenda otake Denis Lesia ya eza na bapoil ya ours. Oyo eza Tomi Ifiger. Omoni cachet oyebi erefese mamu na bapoil, façon bapoil etelemi ndenge bambwa ya côté ya Russie kuna, baours banini, osentir ke badépensaki mbongo. Donc na kati eza baplume ya bandeke ya solosolo oyo egardaka mpena donc risque quoi. Nabia yo siko voix féminine, makambo oyo Wazeko alobiki, matanga fo ezala kaka jour Ferre atiaki, yo etanke donc voix moko différent na biso bayanke, yo oloba nini? Wazeko a changé date. Loba mo makasi bayo. Wazeko a changé date. Comment bakocombattre Ferre ntina baniveau? Ozomona Félix Wazekwa. Atika moto abeta musique, asepelisa bagaulois. Bagaulois basouffrir. Banyokwami soki 6 mois. Bazeli trop. Obiki Wazekwa azalaka ndo ya président. Te, mais eza likambo ve Wazekwa na ndenge bien, tomonaki cerveau ezalaka makasi, babengaki mokwa bongo, mosu moko te na Kongo azwa na ide wana. Tala sikoyo ke ekomi obima sikoyo balangue de bois ke eza kopa Fally. Te, mais akima nde kaka mpe makambo yango, po liboso ezalaki mpe kaka kopa Fally na mamba Wenge, ayo rattrape yango, as'excuse na mamba Wenge. Akwela dele makambo mosusu. Oui, as'excusaki makambo ya Wenge. Alobi ye as'excusaki, alobaki ye alala na mbeto, amona jiba ye obetela papa na ye nduli, esala ye plaisir ya kosala Wenge, akocontrecarre Wenge te. Donc Wazekwa esala deux fois, parce que deuxième fois eza faux, alibéré, alibéré, revese. Est-ce que bango batie deya date wana? Te, mais date wana eza yango mwasi kutu akobala lelo lundi, mardi, samedi, bachange yango, bakochange yango donc. Actualité toyaki nango oyo na ngai nasolola na bato biso, tokozonga ngai na fo tokutana Tozonga. Après le 19. Tokosola avant plutôt, mais après hein. Tokosolola après. Après, avant ouais. Avant ekokoma trop, toyeba Toyeba, basolution wana tozwa ndenge na parce que bango so baba musicien ya Congo. Tolingaka bino nyonso, tolingaka mobulu te. Omoni mboka na biso, toyaki dana bamobulu na Est, mikolo tofrappe mabe, barwandais bango mopakata. Bango nde bamokima. Barwandais bango. Nasepeli na armée hein. Oyo mikolo epesi elengi. Tozongo kaka na se. Eh, donc elengi ya kosakana te. Tala na se, tala na se. Tala na lokolo. So abeti bombe, tala na lokolo. Eh, yo loba. Sikoyo na par rapport ya nyonso na permettre nyonso tomoni wana sikoyo tokokondane na Félix Wazekwa ou bien tokokondane tokondane motu te en fait ou soit ezaki Félix Wazekwa il était pas au courant na makambo ya Ferre. Ah! Soki ayebaki akoka consulter Ferre, bakoka développer na Ferre. Tokende non tozonga na paramètre wana akoka consulter Ferre mpe ya ndenge yo obeta ndule pene ya pena confirme obeta ndule po soki ezali pena bongo ah ben non nga natiaki déjà programme ya ndule ebandi donc nga tosali totya na se natiki yo obeta ndule parce que ye ayebaki te akoza pa motu te motu bakobosana mpe te tokopesa mpe ba age tokopesa mpe ba date. Eza nango kaka eza nango Jeannot Makoti, Jeannot Makoti. Okobosana mpe aza mpe ah ezalaki nde na date wana me nayebaki mpe te botosala nini totyango na se tobule kaka te mbala moko keno batielaki Ferre bouton, batielaki Ferre soki eloko tolonga na mwana. Oza très gentil, namoni oza très gentil, mais Jeannot Marcotte le bijoutier ya mboka, omoni bogar na biso Eddie Murphy to obenga ye apoto wana boulevard Queens Boulevard, Queens Boulevard na salon de coiffure oyo ezala Prince ya New York sans microbe. Aza tellement gentil, alingi makambo nyonso ekende kaka ndenge aza bogar, ezala mpe bien, tosepeli nango. Mais Ferre Gola ya moto monene na kati ya Congo, ntango azoya, Félix Wazekwa ayebi ke auti boloko, ayebi mpe baprogramme, ayebi mpe makambo nyonso tout. Et puis ntango basalaki réunion na, il était pas tout seul. Je ne pense pas que Félix Wazekwa a décidé tout seul. Bazalaka déjà, bazalaka na WhatsApp na bango ya bato basalaka na basokoda. Ouais, mais bazalaki ebele. En tout cas, ntango bazoloba makambo palais du peuple, et puis il faut yeba mpe toboyi te, Verckys c'est un grand, mais il faut obanda comprendre quel impact ça va faire. Ngai lelo nalingaka te na makambo ya Congo ya okangi oyo maboko, otiki mosusu abeta. Eloko nini babeta mwana mwana tozalaki mama chere atela avion baomenase pa cumu bazalaka bapake alinga na ye nakangi ye maboko aletie bambata ta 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 lekima. Non, wana eza esaka mwa genre nyonso tu baa bana, il faut favoriser tout le monde, surtout que musique esengaka mwa course moko. Là on toza en pleine course, ezala bien te oavantage oyo bafaux départ ezala te. Voilà. Mpa nani eleli te, mosu abandaki da mbango. Bayedi mpe bareserve yango mpe lokola kaka neti ka inga. Areservaki déjà. Mundele bakomela te, mokonzi bakomelaka lettre, faut koma. Non, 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 eloko wana bino boyeba ngo na ngai na corrige eloko na makambo ya administration. Kadima kosali Kadima, le bourgmestre de Kalamu, akoselaki sele o makambo baremplisaka formulaire, baremplisaka formulaire, okoma lettre, osala demande ya mariage. Okoma ndenge nini? Oke na bureau, ozwi papier nde tokenda na poste oyo nalingi nazwa Western Union, nalingi nasala mandat, nalingi nasala bo okuta bapapier moko ezala wana, ozwi oremplir formulaire ya demande ozosala. Yo so okoma lettre, okende ozwa mbongo, okoma lettre, olingi oluwe sala, okoma lettre ndenge okende mpa bato asali, bapesi formulaire oyo, okomi date, okomi jour, pour quelle heure, oremplir formulaire. Il y a pas écrit de lettre, écrit de lettre eza nini? Mpona yo papa Rose, oconsidéré que Ferre Gola déjà remplisaki formulaire ya palais du peuple? Donc na biso beta solution ndenge. Mais keka bongo parce que so balobi, so balobi na bakomi na deux personnes, donc c'est-à-dire so bapesi moko, donc ça veut dire non, non, l'improvisaire c'est Wazekwa selon ndenge bato baoloba, po Wazekwa moto improvisé, Ferre annonce yango depuis depuis poto. Depuis poto. Nayebi te papa olinga oloba. Ouais, merci Papa Rose, merci Patrick Massidi, Nao Baksama Mouké. Je me représente d'abord, Kylian Maleko, l'artiste complet, j'ai dit. Complet. Kylian Maleko, l'artiste complet. Nanga Baksaka loko mwa moke, omoni Wazekwa ave na biso. A parole, c'est aza moto a intelligent, ama moto mayele. Et moto akufi aza moto ya moke te. Ya monene. A moto monene. Donc cela veut dire toboya yango te. Mais sikoyo date ya Ferre Gola, oui, Ferre Gola aza na niveau ya Verckys te. Mais si le plan nde tokotelama monene oyokendele ntango ata aza leki, ata aza koko, apesi date normalement Wazekwa so alinga bavictime lobi nango te, balobake non, ye aza na su, aza bamain bamain noir na nsima yango te, achange date ya Wazekwa nde achange date. Wazekwa change date, akoki konte le prochain. Parce que faire parce que aza ne mpe ya kopola te, aza na frigo, aza na frigo, aza akopoli na ye te. Mpona nga akoki konta le lendemain après. Comme c'est umeli ata ata semaine. Semaine kolanda mpona koéviter, parce que soki moko bongo, je t'aime beaucoup, nalingaki trop, aza moko baidole wana. Nata bagan lokola ye, nasalaka biloko lokola ye, aza idole na nga. Pour éviter le problème, akoki koprolonge yango, apusi yango, ata soit akoki ata mardi, to semaine ekoya wana, to semaine ekoya wana. Omoni oyo tosala oyo eza te ke tolinga totate mokwa bongo te, tolinga toyebisa to prévenir danger. Danger yango nalingi po na minute oyo public aza na sentiment ya koyoka Ferre Gola, baza na soif na ye, basali 6 mois, baza mpe na mposa kolela papa Ferre. Baza na besoin. Public oyo baolanda biso, bokoma bakoma basentiment na bango ndenge nini bolingi ezala po mais même pas sauf ya Ferre, mais Ferre atiaki date avant. Soki ezalaki kino batiaki date ya Verkis avant Ferre, wana tongo opesa Ferre ake mabe. Mais soki date ya Ferre eza avant, mais ya Wazekwa eye koya après, bien qu'aza icône, mais quand même aza déjà na mort, c'est pas grave. Ata dans 2 jours, soki alingi ata week-end prochain, osala molai, ata dans 2 jours ya concert. Cédric Aloui, Cédric Aloui, yebisa Mike Tambai oyo ya mère Toto na Ivry, makambo ekoyi na mboka entre Ferre Beta balela vie Verkis. Et puis, en fait, faire un musical. Viens ne pas d'ailleurs avec musical là. Ça ba les gars ici comme. Eddie McIntosh. Eddie McIntosh, topesi yo mbote Eddie McIntosh. Eddie McIntosh. Eddie McIntosh, topesi yo mbote. Ya la frontière. À la frontière entre France na Belgique, Eddie McIntosh. Na Institut de beauté. Eddie McIntosh, topesi yo mbote ya trop. Trésor Okoko, Trésor de Moscou na mona dio. Opelela MTT la au Japon. Alain Salambi, l'esprit ou l'esprit. Batona tuna yebi ke na minute nde ba tala biso boba yebi ke makambo ekoyi na mboka. Maman présidente Petroni Kabel. Maman présidente Régine Lunga. Kabel maman présidente nanga, maman présidente Régine Lunga. Bosco Kabili de Mosiese, mutazo suki ya Dalida na Samson Sangisi esali brésilien oyo ba mariage ya lelo. Kilelo. Voilà beno gagnanga. Quitte appart, quitte appartement. Ye mpe su deux fois te. Donc voilà, nazalaki na salon de Queens epai Patrick Masidi, bolekaka lekaka boulevard 70, boulevard Anatole France, Saint-Denis, Saint-Denis, boyaka wana. Donc masolo ezalaka to tovandaka todécortique, namona yeke sujet ekoti ekomi lourd, nabi bino mpe boparticipe. C'est pour ça, merci na bino bakere ebele ekoti Congo 10, napesi ingénieur Adjani bambote na ndenge ya Congo 10, Zidane Fikula, napesi yo bambote, bato tout. Donc banani banka basepelaki, ba Henri Banga, ba Docteur Dre, Docteur Dre, Clam Franchi, Asos ya Spadjari Temo. Donc moto abetaka partout za bilamba, partout za bilamba, partout za bilamba. Donc ozwa bagriffe esangana, donc bafirijana, donc baigebanda, donc te baputu ebele, bajime malenga, donc mon premier, bakoko Coxon, surtout ke na ndenge alondo bateli nkoi bazali bajipe mindia. Mobo anniversaire Dodo Kayombo, ye mpe azalaka moto ala Firenze. Richard Botuli, baroki de 4 soba de soba. Dode Mbenza Tripoli, la mode a changé. Ba Joël Kalombo ya Laetitia Kalombo Beya, Remy Mvwama, le patron de la famille. Kokotu Kadi Vilako London. Voilà. En tout cas, esali bien. Esali bien. Esali bien topartage. C'est bon déjà, père. En tout cas, merci na bino. Donc voilà quoi, une seule adresse quand bino, c'est ici. 70 boulevard Anatole France. Chez Patrick Massidi, sans microbe. Maman, j'ai raté l'avion. Voilà. Oh, il y a ton baspe. Okoka Patrick Massidi. Check. Ciao. Ciao.